Ferre Gola présence ya Poutine. Bobandi makambo oyo. Celeo Scram balobi bayeba moninga malamu na ntango ya bisengo kaka te, mais na ntango, surtout na ntango ya pasi. Mashallah. Ferre Gola lelo mpena a s'exprimer après la sortie ya Dynastie et sortie na ye na prison et nini koloba na bato bamonaki apporter soutien na yo début jusqu'à la fin, vraiment? Non, c'est normal parce que Ferre, c'est plus qu'un frère. Il fallait qu'on soutenir ye parce que place alaki biso toza na biso bando ya poto depuis 99. Toyebi ba boloko, toza na ba vieux bakota ba boloko, toza na bato bakota ba boloko. Expliquer biso boloko c'est quoi? Boloko ezali liwa ya ndambo. Et du coup, tant aux États-Unis, namoni ke ndeko na nga na boloko. Les jours nautaki parce que nasalaki New York, Suisse. Non, Rome, après Rome, donc j'ai pleuré na kati ya avion. Et mondele moi atuninga: "Pourquoi tu pleures?" Ayeba mama olela te. Et du coup, tant na kiti, je pense à mon frère. Et aujourd'hui, il est libre, il est devant les gens, c'est très important. Qu'Allah vous garde, qu'Allah vous, Nzambe azalaka monene, c'est ça. Voilà, et tout le monde bino na studio. Nous, on pensait peut-être na nzembo ya liberté boyembaki yango na ye obi obwakaki, mais je sais pas yaki mpona projet nini. Na ezalaki mpona kosoutenir Ferre Gola. Il fallait mpona kointerpeller baautorité ya mboka parce qu'il était seul na cellule. Et du coup, namonaki ndenge bato na ye mpe bando comprendre te ke na wana boloko. Il fallait interpeller bato na ye na mboka. Et puis voilà, boloko nakomaki, nautaki États-Unis, nakomaki avant abima. Esali ke nzembo mpe mi retard, mais l'essentiel eza ke tosoutenaki ye, c'est très important. Et félicitations surtout na chanson osalaki wana, vraiment obengi baartiste ebele bayaki disponible bayemba. Tuka coup de chapeau. Merci na Fuji, merci na Abraham, merci na Pepe Vanga, merci na Beckham. Eboa Lotin, Patrick Beckham. Vraiment, bato tout bayaki kondima présence na bango. Et voilà, toalaki wana ebele, banoela biai batiaki bacontribution na bango mpona makambo nyonso eleka. Et puis voilà quoi. Merci beaucoup, Celeo Scram Poutine. Toza invitation na biso après Kinshasa, totamboli mwa ebele ebele, mais oza invitation na nga. Toloka pe ete balobi makambo oyo toyoki, Ferre mpe officiellement annoncé ka obeta na Stade de Martyr. Date no epesami te. En tout cas, okomoni yango ndenge? Eza très important. Il faut à démontrer aux gens que aza moindre te, aza fort. Et lokola aza Gaulois, oyebi na France bagaulois. Donc voilà, il faut à remercier bafanatique na ye, na bavieux na ye, bamaster na ye, ke makambo te esalami kitoko. Voilà, et surtout, oui, mais mais likambo ya dernier fils oyo ebomi mboka. Te, dernier fils, oyebi ke Ferre ayemba déjà nzembo okoma nango nini, franc congolais, franc. Donc Ferre akuti dernier fils awenge te, a dernier fils ya bambiaka. Ya bambiaka. Ayemba franc congolais. Faut même pas parler de ça, frère, ça sert à rien. Et faut pas kotia bango na confusion. Héritier, c'est notre petit frère, aza leki na biso, aza dernier fils na biso ya Wenge Maison Mère. Ferre aza dernier fils ya bawendo. Mais le fait ayemba na clan Wenge, ye ayemba na bango na Na Héritier? Oui. Non, ezalaki eloko moko bien mpona kopromouvoir sur la pulga. Ozomona, ya très important eza kaka bajournaliste oyo baza bacruel, baza bamal intentionné, nde bali batya bango na baconfusion wana. Mais Héritier lui-même, il sait capacité à Ferre Gola. Et voilà, ayebi ke bavieux na ye balingaka ye mpo asala mosala ne akende toujours likolo. Album na ye ezobeta bien. Et voilà pourquoi kotia ye na bamerde wana nyonso ya o dernier fils o nini. Et voilà, yango moni bamiel baokangama kaka ye, bafabrigas baokangama ye. Il faut comprendre aza nani. Alâché dernier Non. fils. Akolâcher, akolâcher ala dernier fils, eza merde, eza mbui. Bavieux na biso mpe ya Wenge bakoti ye na mbui, comprendre. Donc ye faut loba ye faut abwakisa kombo wana. Azala nango, azala nango te, il est la pulga, il fait bien sa musique. Il a oyo aza nango, c'est très important. Mais ayebi ke Ferre aza vieux na ye, mbiaka makambo ebi, voilà. Voilà. C'est tout. Merci beaucoup. Akangama nango te mpo ekoperturbe makambo ya basuccès na ya kitoko wana. Merci. C'est le Scram.